Dembanza London TV, Dembanza London TV, Dembanza London TV, Mama Bazodale, Dembanza TV, Mama Chéri Bazodale, Kota Mama Todala Dembanza. Salut Mbote, bonjour partout dans le monde où vous allez suivre cette émission. Je suis encore là aujourd'hui, moi votre Nadia GB, moi Sinzambé, accompagné des artistes. Ils sont nombreux aujourd'hui. Franchement, aujourd'hui nous sommes encore bénis, nous, Dembanza London TV, nous sommes accompagnés des artistes. Franchement, ils sont nombreux. Je les regarde d'abord. Il y a de belles dames là derrière, il y a de beaux messieurs. Mais avant cela, je salue d'abord mon boss de Bruno Original. Je vous salue papa. Je salue mon cordon Laurent Fabrice, caméraman. Il y a Swag, il y a mannequin de best, très expérimenté. Je salue ingénieur Manassé Bouita, gros bisous nayo. Je salue Yvette Yaya Balobi Motomoko Bia. Yvette Yaya, je te salue. Ils sont là, le fruit. Le groupe s'appelle le fruit des artistes, le fruit des stars, le fruit des artistes, le fruit des stars. Voilà, je ne sais pas pourquoi ils ont mis les fruits de stars. Pourquoi? Parce que Botamisika, je ne sais pas. Parce que Bimi Wapi, je ne sais pas. Ensemble, avec nous, nous allons découvrir le fruit de stars. Bonjour, les artistes. Bonjour Nadia Nzambe, Babi Mwaso ya Tonda déjà. Inutile à Rolia. C'est bon? Ah oui. Voilà, ils sont nombreux. Mon cocatina bango na yebi déjà Suprême. Bonjour Suprême. Bonjour Nadia GB. Ça va? Pépele. Vous allez partout Suprême. Qu'est-ce qui se passe avec toi? Maman travail. Voilà, 13-14, c'est ça non? Oui, voilà, 13-14. Nous sommes de Dembanza London TV. Alors, Toluki Binotomik, un peu to betali solo. Les fruits de stars. Pourquoi les fruits de stars? Merci. Les fruits. Les fruits. C'est ça. C'est ça la passe. Mais bah on est la ligne. Bah on est la ligne. Avec ça la douleur. Camarade Adona. Oh là là! Attends s'il vous plaît. 13-14. Ça signifie quoi ces cris? Parce que je n'ai pas bien compris là. Bolobi, yo camarade Adona, surtout et ça linga bien. Yasuka wana, yo camarade Adona. Aussi. Attends, de best, je sais pas, tu me permets de me lever, de poser un peu la question. Ok, merci beaucoup. Artiste, bonjour. Oui, bonjour maman Nada. Oui, ça va. Comment déjà? Santache artiste. Santache. Santache na yo ki obetelo komoko isalinga bien et pousser nga na telema. Ponga na linga magamba bongo. Yo camarade GBT ya Dona. Ensuite Elaxine. Non, camarade Adona eza na kaka ba camarade ba papa la biso ba boti biso. Donc bazuite papa na biso mutazwa. Bangonde bazuite. Voilà, vous avez compris que ce sont des artistes et comédiens. Alors, quand tu travailles avec les artistes et comédiens, c'est toujours comme ça. 13-14. Dis-nous, parce que je ne sais pas si je me trompe, de best est d'accord avec moi. Déjà, là, c'est dans mon abino quelque part. Mais le long à comprendre, c'est dans mon abino, par exemple, dame et belé bazalia, on a retrouvé bango quelque part, mais le long à comprendre, c'est le fruit des stars. Bouti wapi. Quelque part, wapi. Quelque part, wapi. C'est à toi de nous dire, parce que nous avons mon abino quelque part. Na ebité, les fruits des stars, et bandine d'engeni ni pe ebimeli wapi. Merci pour la question. Merci maman Nadia Batapotonio Sonebi Yeri Gotima les leaders à Montréal. Aux a surpris à mon amakambo. Na ça qui était Christian Ramazan aux a surpris à mon amakambo. Maman Nadia mon aux a les fruits des stars. Babi Mboumo ebimisa bato ba yebani babimisi Mbuma. To ça qui place au yebi na liste boy original. Va présenter ce monde era tika biso papa aboti biso. Mais to longote to saline nzela. Comment ça? Mais to saline nzela. To saline nzela. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que le fruit des stars. C'est-à-dire les fruits des stars. Alors, Suprême, il y a déjà, et pas le fait monderi. Tout le monde a déjà, mais le lot, tout le monde a awawa. Dans les fruits des stars. Qu'est-ce qui se passe? Il y a pas long. Bon, il sera en 13-14 à lobby. Tout le monde est au saline zela. Et alors là-bas, on a colis, on a monique, on a fait un palestinien, la paire. Na colis déjà, on a sarah ligne, banin. Mais qu'est-ce que c'est là?
moins plus de 20 personnes comme ça. Nzelango, donc, bino groupe Mobimba Bokei ou comment? Bon, on a des jeux, mais on a parlé, papa, maman, papa, biso au col, toke fouté là. Attends, s'il te plaît, Cyprien Boulé. Attends, question, ils ont mérité, moi, s'il faut répondre. En tout cas, abonnez la biso sur des demandes à London TV, vous allez comprendre que j'ai réussi beaucoup des artistes. Vraiment, ce sont des artistes très talentueux. Alors, je vais un peu me déplacer un moment à l'autre pour me camper pour poser ma question. Tu me permets quand même? Oh, pas de problème. Ok, il y a deux dames derrière là. Oui. Voilà, bonjour madame. Bonjour. On t'appelle comment déjà? Je m'appelle Maman Faver. Maman Faver, tu peux aussi canaliser Lisboy Fondation? Oui. Sérieux? C'est Lisboy original. Ah, ok. Bon, excusez-moi, Fondation Isakaya l'a dit et Sobé. Original, il a fait Mondori, c'est ça, non? C'est ça. Ok. Siko, et là, on est mis au pays, binope bozaka kaboy, binope maman, binope comment créer un problème dans un groupe belé. Tout le monde y opé, yo conseiller, Cyprien, fanda, yo pe sous na bango kaka. Bon, ils ont l'hôtel. Ils ont l'hôtel. 13-14 a déjà réponse. Tout ça, le canzela. Ndako na yandaka papa na biso mundweri. Oui. Yandaka papa na biso. Mais to moni kete to koli. To fana kala ndaka papa te. Quand même pe photo luka pe na balolenge moko boye. Yo mo to sali kanzela. Il y a un beau sale canzela. To sali kanzela. Bonjour d'abord. Bonjour. Brenda. Oui. Va abonner la mission de Mazalon dans le TV. Asa mutakala na TV franchement, mais moi ça m'étonne lelo na moni Brenda bon yo pe kanzela on kaka. Ah, singa matembele maman. En tout cas, makambo eza sérieux. Malancé na émission nga zo kokate po na moni Brenda c'est que makambo eza matata. 13-14 dis-nous. Ça fait déjà longtemps où mais vraiment payé na Mondori to zoi comme on a mingi. À chaque fois que dans un théâtre dans un Mondori, c'est comme ça privilégié, c'est comme ça ça au moins trop. Mais Mondori accueilli, ça fait même pas 5 ans, ça fait même pas 4 ans. Pourquoi boji décision bolongwa? Essaye un peu de nous expliquer parce que batunir sur bazolanda demba dans London TV, ba me un peu comprendre objectif oyo et sali que bon me un peu tracer chemin na bino. Ah merci. Ba biso ko tambo esika mulele ezali ke ba libakwa mbunzu ya mabe ki alikolo. Résultat na ngeza gali tutu. Donc to mo loka mo mulili me comme liboso. Ah mo mulili comme liboso. Ko privilège c'est trop dit. Tout le monde a privilégié. Non, cela, ça n'engage que moi, parce que moi, je regardais juste la télé, et puis, et puis, on a tendance à jouer le quoi à moyen, donc, ça n'engage que moi la question. Merci vraiment. Ezaka Kenya le bec et tout ça, le chemin. Président Koufaki, a tiré le groupe, a tiré qui veut Gaza comme président, tout travail avec Gao, tout travail, va bon. Mais tout ça, le chemin. Azabon, et ça, le groupe sans souci. Bateau non, ça va Koufaka, a tiré quand Bazaka, et belé basa, chemin à Bango. Et ça destin vie mutawe ko empêcher ngwaza te eza te to bomili siboité ve goaze les mama kasa yebani ana capacité ozong son ko le kandeza laki bana bango pe bien biso beto ana biso bien donc ni comme condition to lobito comprendre bien mutamemi batunir son simana eza 13-14 parce que eza question moko maman liberté asa wapi maman liberté en tout cas maman liberté je m'élève encore parce que c'est une maman que je respecte beaucoup. Ça fait longtemps à Oumelipe na Monzo yo maman liberté. Bonjour. Bonjour maman Nangai, Ngai maman liberté. En tout cas naza bien, naza à l'aise. Ma liberté. Na bien. Tout ça n'est pas tonga. Tout ça n'est pas si près liboso ba yo kate. Siko na bien. Yopi ma liberté. Oumela na mundweri, tout ça bon. Bon. Yo pour la ma liberté yo kukai ko fanda te vraiment aussi yo paka ko sundoli kaka groupe ya papa mundori ka boy vraiment hôtel ata mémoire na été yo po ye kaka na fruit oyo penza ngo misanga ba misu papa na ngai au moins ndengo za na tilo lo ba ko tali ata mémoire na été mémoire mundori jamais na ko bunga ngo na mutu na ngai mais ye moko ayebi aloba na biso musala oyo eza tata eza mama musala oyo yende ngazalaki wana asa na compagnie te wana mundu yende abetelanga asa na compagnie te azela salaire côté moko boyete ye musala nika yango abokola mwasi na ye bana na ye famille na ye na musala na ye oyo ndenga pe na satandaki ke
lokola nza pe na ye na umela musala oyo nzambe akaboli biso na ye ake na ye que son âme repose en paix mais biso pe totikalaki na musala tosali kaka ndenge esengeli mais tant tomoni ke mbula ekomi koya mapate komoyinda donc mwana fo alukaka nzela po toza ba responsable neti nga naza responsable en tout cas bao bayebi nga bayebi na bana na futelaka ndaku na charge na kondima te na vanda kaka lokola emimi na yebi te soko yebe mimi lokola mo ebonsono moko boye avandika na porte azela kaka te yango na kata musalo nga na yebi fona bima na luka penzela lokola baninga baluka pona yeba pe kosunga libota. Alors maman Liberté, une question m'est venue comme ça. C'est vrai bino nyoso bosangani ya boza ba star munene oto banda kotala bino déjà kala na télé. Et sali au perte, sali ko banga te ba Brenda bazawana ba Suprême, ba 13 14 bazawana ba artiste bazé belé awa. Et sali ko banga te au tracé pe chemin na yo moko nde ba 7 étoiles bazala bazala pe ba groupe na bango. Pourquoi tu veux seulement bosangana baninga mosusu? Bon, omonika ndenge zala ke soki mibale misatu ndenge bible lobi soki mibale misatu batamboli nzela moko seke bayokani soki moni ke simbi te bosani boko panzana yango moni nga siko na linke na tambo na baninga po babike musapi moko esokola ke longité yango moni akangami na baninga po to sala nzela malamu. Voilà, ça c'est une très bonne réponse. Moi j'aime parler avec les artistes très sages comme ça. Voilà, c'est une très bonne réponse. En tout cas, Maman Liberté, vous avez répondu avec beaucoup de sagesse. Et Salibiso, bien Makassi. Alors, 13-14, dis-nous déjà. Vous avez pris la décision, il y a Bobin dans le mois Moupanzi, parce que moi j'ai l'habitude de dire na batu hypocrisie et ça bien té. Même biso na ba manase na ba de best ndé to sala na demba za London TV, so que simité mutu na mutu ko tracer chemin na parce que mutu longwa té na demba za boss de Bruno Yemoko. Alors vous avez pris une bonne décision, il y a beau tracer chemin na bino. Est-ce que au pesa qui le pour et le contre tant que besoin qui décision? Merci maman Nadia, GB. Na question posée. Omoni mutambo na ko sala groupe ezarapasi pour soutien na Congo ezate. Yana batebila banga ko sala groupe. Envier wana. Bato tozo ka envier zaka po bana possibilité na soutien. A toza betobi les fruits des stars. Donc veut dire ba star basé belé. Nombre de têtes dans nombre ba leader ba groupe na bango. Deux hommes na a. So comprendre. Donc ma question musobe o bamba ma vwemba ba mère Tokuti. Maman Fouemba, la mère Tokuti, maman Liberté, maman Faveur Dona, maman. Pourquoi ba nimto sa chemin na bango? Tokuti ba on a liste. Pourquoi ba nimto sa la chemin? Ba yebi le pourquoi. Ba yebi le pourquoi. Tout ce qui si mutute et ça peut mutute, et ça peut pas c'est pas mutute, mais mutute moi zolela. Voilà, bazoki si mutute, mutuye moko zolela. Ngai question na ngai epa ya maman Fouemba za boye. Maman wa leader wa leader makasi nengozana leader moranzela linu ya kitoko makasi mais au sepeli lelo osangana bandeko na yo ngana binga kango eza famille ceux qui baso travailler ensemble et za famille parce que ceux qui lelo likambo komi avant même que ba famille biologique na biso ba koma ba famille bo travailler na bango ensemble bazali lelo na lobby est-ce que beaucoup yoka sonité? OK, merci maman Nadia GB. Question nous avons makitoko. Voilà. Vraiment ça bien. Et nangana baka elo moko. Nandaku. Soko moni mwana tiki ndaka comme kolia libanda. C'est kamoni nini. Et donc ma beza makasi. Mwana comme fazer son parler ba okipeta comme fazer. Alors biso ton limite comme ba fazer. Mais ba star. Vous comprenez? Ton limite mi lukila kwanga biso moko parce que parents akoki biso te. Parents lembali biso. Toza mikolo. Toza na bana, toza na ba famille minene. Faut ça makambo eza ya minene. Mais tant ou para akoki bisote alors nga mo fona luka na ndenge nanga de façon que ne bande na vivre. Donc non moni boye comme ça te mère. Merci beaucoup. Suprême na meke pe kozonga pa na yo. L'autre fois je t'avais reçu dans mon émission, je t'avais posé la question concernant groupe Labino. Oyo papa Mundere atiki Labino. Tu as répondu avec beaucoup de sagesse et ça m'avait fait plaisir. Lelo yakoka moizali na moni yo lisusu awa bo sangani. Suprême o lukani. Bon, non, la famille, ça va bien. Ma bébé d'IRC, ma petit Suprême, ma bien. Elle est beau, t'as chargé, Zali. Vous en prenez, Nadia.
donc babi mutamaele atambola pamba te chomona yawa po tosala cop tosangani atwa ebele tobunda biso moko sa papa kufa okupa mundweri o papa biso mundweri totikali papa kufa président kufi donc c'est bon fele biso moko so batamala bamonani batali les fruits de star ezakuna soutien zati baka ba chef na ba chef papa zati batia sota maboko poto lukabe mwato sa cop. Voilà, batunio so bosite na kaba artiste parce que biso na Congo awa to za mingi na habitude ya to mesana kana ba bilongi moko te bango tunde baza ba artiste akala mais seulement va changer ka combo ba mo ba artiste akala mais va changer ka combo hein Noël Taya ceux qui ont talipé koto yo le fruit de star et ça va bien noko mbote mama na ngai mama Nadia GB papa Libaku Papa Libaku, c'est vrai, au Sangani na bande kono ensemble bolobi, bosala musala moko. Musala lelo ya théâtre comme il passe mingi senga ba soutien et senga moi cotisation au tournage il faut boyana moi boyana boy. Est-ce que beaucoup zala na bonne volonté on a parce que dans un premier temps là on y na début ezaka difficile. Est-ce que beaucoup boudete bo lobate que 13 24 azo lia moi ba 5000 to yaka na ya tournage ezo mona na te dani boy moi ngo ko yate na sima nango. Andimi pété. Que mabe mo boy ko ya e panza biso na ndimi te. Oui. Oui, à tout bon image, maman, tu as un système qui est un fingi, c'est là. À ton azala. Tant qu'on finit, il faut penser que Zandek, ou ya ton azala, wapi, ou là, les là. Ou ils allaient quand dengue masana, c'est pas malobaki. Tu as vu bana bitike, papa déjà sa koufa, ya sikizana, on te zaka pas tout changer comme moi comme les fruits des stars. Donc ils ont maman tout tika lokabonate. Bombelanga image. Merci beaucoup de best à Kobomba image wana pardon de best bomba image makasi pour jour moko na kozonga lisusu awa après 2 mois de best tozonga lisusu to retourna bango po bayambi biso kitoko makasi. Alors 13 14 dis-nous déjà depuis que vous eu décision ngana benga on changer ka kombo. Voilà parce que ce sont les mêmes acteurs peut-être misusu pe bakoya après nga peso ki bobenga ngana koya na nga pe kaka. Voilà. Alors depuis que vous changez déjà combo est-ce que vous eu déjà chaîne moko place à Koleka c'est comment déjà ba programme na bino ya ba répétition vous s'organiser nengeni. Bon merci vraiment programme à chaîne non to zuité parce que ba chaîne tout le monde belezo les garçons na miso to pour na chaîne OSP ça ba fanatique na biso on peut te repasser on peut Fox mo beto la musapenda vie na chaîne wana programme à répéter actuellement bala mort non na se mettre ba déconfiné qui lobby ba pesi biso Fox ça makambo lelo donc to bandi répétition lelo mercredi tu répétera on a béni grâce na des bonhommes donc siège na biso ngozo mona carotte zo mona ke ba kiti kuta réserve et c'est la batu musuba ya vandela les là c'est que to ça déjà belé donc to ça déjà belé na senga ka soutien mingi na bana mikili ba trésor des ora mayumbu na senga ba soutien mingi na Christian Ramazan na senga ba soutien mingi na Montréal et moko rigotima le leader bambote bele bo soutenir biso poto ko kamakambo tebi ke bele ba oseke bele ba oloba mais toi ba leader ebela to ko kango mama to ko ka. Voilà 13 14 que zota la pe caméra na biso ya demande dans TV ko sala pe bien ne longa de best faut ba chéri pe ba mon na poto te. Voilà dis-nous ba critère nini bozo luka pona ebi ke recrutement zali ba critère nini bozo nango besoin poto comment mona ba groupe bele mususu habité ngana linga mingi fi alo ba kaneti na GB et ça va bien te ngana linga mingi moi garçon azana moi likukuma lokwa manase buita siko bino ba critère nini bozo nango pour ceux qui mutalinga ya à rejoindre bino. Merci biso pena na critère ba critère za tout to na besa ba tout na chef nzala nzoko ndeza chargé à recrutement donc ba critère wana mingi OK là je me déplace la question chef ndé à répondre nga chef nzala nzoko bozana ba combo voilà chef tu peux répondre à la question. Merci beaucoup pour la parole. Ya olobeza ka ke tozana besoin ya batu nyonso mais toza pe na besoin ya batu nyonso te. Pourquoi batu nyonso te so muta finga batu na quartier photo zoega non parce que biso to na besoin ya batu yo ba odike mas so za mabe ondimi o ya fo biso to chance se yonde to comme so bien po biso pe toza na batu oyo papa na biso mndira comme ça ka bango pe bien donc to na besoin ya ba fille bien
bao balataka bien bao balataka mabe baya to comme ça bao kolata bien bao balata roi yo bon on a profité de l'occasion na le roi GB. Merci d'abord pour Abatutu. Donc il faut avoir tout le monde venez on a besoin de vous. Donc on a besoin de vous. Merci beaucoup papa, bonjour. Bonjour. Oui, je peux t'écouter awa. Ouais. Je pose la déjà ou bien yoye. Bon, on a yé koya. Yo pene longue mon c'est que yoye koya. Ça y est. Oye oya. Oui. Ko ye lonye menio. Bon, nzela malamu yango nde balandaka. Nalandi mo nzela oyo yango za malamu yango nalandi. Bon, une question na fille moko ya pembe na moni, excusez-moi madame. Bonjour. Bonjour. Tu t'appelles comment déjà? Lisa. Lisa. Oui. Tu cherches quoi ici Lisa? Ah, ne Moussala kake. Moussala. Oui. Moussala ne memio ah. Oui. Olandi nani? Brenda kaka. Non, tous ça déjà tous avec ensemble. C'est aussi n'andanga papa pas mon durée oui. Ah, pour y aller Brenda baninga trop oui. Na yebele. Yena longwate. Non, yena longwate. Ça kunangane na boya boya. Voilà, merci beaucoup Star. Bonjour. Oui, bonjour. Combo. Oui, mon nom c'est Papin Solution, l'homme sans sentiment, l'homme qui a découvert la mouche de Bounia. Là, il y a Papin Solution. Bande Kounion se besoin na poto vraiment na chaîne Abisso na Pesibino vraiment merci. Nandi Bolanda Bisso, Bisso Bano Touti Papa Mondouéré. Là c'est mon père, paix à son âme. Sur la question M. Zali Naza, nous répondre à Nyos. Ok, ce qui est ma question, Zali, on répond à Nyos. Question moko ponayo. Donc si tu pouvais rester, non, tant bien même que non. Toi, je vais te poser cette question. Tant que vous qui place vous allez qui makambo malam vous allez quitter au marché, vous avez le temps. Est-ce que vous allez qui recours moko boena na vie gaou ko solane que non vie tu vois ndingo zo mais la bus ça pena gito mingité. Est-ce que vous allez qui en pose le local vous décision au long. Mais tu sais que Bible dit que tombe au bêta berger ba brebis ba dispersé. Bon, c'est pour cela que biso toi dispersé mais tout ça il y a aucun ma biso tout décrit ça tika biso ne peut pas na biso avant qu'on fande tika biso biso nous tout ça biso tout ça ensemble tout l'ouete tout ça biso. Donc si je vous merci beaucoup. Donc si je comprends bien na groupe yo muto azangi c'est ce vieux gaou qui ne pas là. Alors madame bonjour. Bonjour. Ancienne nouvelle. Nouveau. Non, question est au bon ancienne de vous êtes des anciennes, vous êtes de nouveau. Bonjour, ancienne. Voilà. Moi ça m'a fou. Bonjour. Bonjour. Tu vas bien? Je vais bien. Voilà. Toi tu pouvais pas rester là-bas. Moi, qu'est-ce que je peux dire par apparemment, il n'est tu au CP la 13 14 Makassi hein? Oui. Mais je n'ai pas dit ça. Tu n'as pas dit ça. Et qui t'a poussé de venir ici, c'est Maman Liberté apparemment, hein? Parce que j'aime Maman Liberté. Ah bon? Tu vois que j'avais raison. Maman Liberté, mouta mimio ao. Donc yo oyen a volonté noté. Maman Liberté a remis au mémayo. J'ai été d'abord à Lisboy avec notre papa Mondouéré, puis à son âme. Maintenant je suis ici parce que ça fait déjà 10 ans. Ça fait 10 ans. Depuis que je suis à la maison, je ne venais plus. Je ne jouais plus. Quand on m'a appris qu'il y a une groupe qui s'est formé, je me suis réjouie, j'ai dit que je dois retourner. Permets-moi de te ravir un peu la parole. Ça fait déjà 10 ans que tu ne jouais plus. Et du coup, tu as vu qu'il y a un groupe qui s'est naître encore et tu es revenu. Et qu'est-ce qui t'a poussé à revenir? Parce que ça fait déjà 10 ans que tu ne jouais plus. Parce que j'aime faire le théâtre. J'aime ça. Et pourquoi tu avais laissé? Parce que j'étais d'abord chez mon mari. Le mariage. Merci beaucoup, artiste. Merci beaucoup. Voilà, vous comprenez que je suis avec les artistes. Voilà, vous comprenez que je suis vraiment avec des artistes et moi ça me fait du bien, ça me fait plaisir d'entretenir avec les artistes parce qu'ils sont sincères, ils parlent vraiment avec leur cœur. Jusque là, bazana nous bien éduqué. Parce que les artistes de foi, na habité. Tofingate parce que présent ce monde doit tirer leur fingate, fait tirer leur fingate donc biso beto fingela ni. Pourquoi pas? Zulu Mbembe, pourquoi pas? Notre vieux, Tokabana Moussala, mais famille Zalana, va vieux formé biso. Donc Moussala quand on est celle qui est au Salandela. Donc Nandela respect belé. Pour ba fingate tout fingelani. La reconnaissance, c'est très important. Alors, les artistes, je vais vous laisser un moment. Bon, mais quand même, ça, là, et là, comment tu vas comprendre que Toyambi, artiste, on a évité, on peut s'en micro, c'est premier dos à payer nanga, on peut ce micro juste 2 minutes. Papa, si dans le ça, pour le tabac, il trop la zone de côté. Si dans le ça, ok. So, non, on est là, moi, je
yoza soki yaya ana libota yoza yaya mwa liboso komwana kwa opestra komwana moza yaya oza kada famille oza yaya mais ndenge nini nango mwasi na yo akoya ana ndako akoma kokangira moni papa aksi sukade kade nyumba la sadaka mona yaya usa kade usa mko mona liboso moso mosa la famille meza babe maman yo ya papa la ki apo okangira biso vous avez amiki c'est normal ayeki na yo ndenga bengi tushabane mike ya chenga mikati atela yo ndenga papa papa kilo je pense que madame marié pas na bino mais makamusu fona lo ça quand même pe mbali koyo magetu na zepa na bino akolo bani yo ina mwasi na sans permission hein tika lo ba mara ta valeur na zo bali ya na bino magetu na zepa awa mais na ça quand même papa ndako ila ngade ozo finanga misu ko na est-ce que la pole yo le kimo sanga na mneto peksa bande kono libé alobi uzo bimisa tema na ebele ko na ni oza ya nga ngande la memi yo awa o eza libota na nga ozo kala kama kona yo ka personne na pecho linga mama yo ka personne mona mutulinga bo permettre na permettre yo ko bodo olobaka note mutamuke boye nani ba bine munyakisha ngai umani nga na fili na ngai na salama ka mubelinga tata na bino buliye baka lelo soko okuta patina kacha ndaku na bango basusu na ndaku afa uko tusema ngamu na salama papa ingénieur sio sumona mutasucha ngamu na salama afa ulia bino bachelo na mesa afa kuja kusema ngamu na salama Voilà, vous avez compris que nous avons réussi les artistes et comédiens. Vous comprenez, et là, ça l'est bien fort. Bon, dis-nous, 13-14. Alors, je me souviens encore, Papa Mondoré à Koufaki, il y avait le président Sobé à la Caribino Marambébélé, Alobaki qui a reçu Kabinoté, Alobaki qui a soutenir Bino d'une manière ou d'une autre. Alors, Ndenge Lelo, beaucoup à niveau, est-ce que vous savez qui peut moi, recours, moko verrier, bon, mais quand peut faire comprendre que Kuna Marambé, si ma société est total sa côté, monsieur. Te bapé ça rapport ya papa et pas papa Kouloutou, n'est pas papa Leki. Ce baloga papa Leki. Tu comprends si les rapports avec Gaëpa n'a été. Anenga mabete ba reprochape papa te hein et pas nganga pe ba esa nganga te ke na longwe pa na yo et pas nganga songo bongo la mutema ke momo nda kwa nzambe ya te ko e pas nganga epse na longwe na bakisi no kutu derrière boye jamais réponse wana et ça makasi mais maman liberté beaucoup edenga bo peselanga maman liberté c'est vrai. Vous avez travaillé ensemble avec Esobé Nakatalisbo, il y a Papa Mondoré. Et Esobé est parti, le loisa président. Esobé a la Kakibino Lokomorobu, Alobaki, et Talamaki partout dans le monde. Et ça, on a Kasikate, et ça s'appelle l'auto-créé. Mais quand vous avez pris quand même la décision, il y a Kotalisa, Mando Kisika Moussousou. Est-ce que, bon, mais quand il y a un peu de solo, là, tu as papa, tu as confrère, tu as nani. Est-ce que, bon, mais quand il y a un bon, mais quand il y a un Talakuna Bisso, Simba, tu as un qu'est-ce que tu as pensé? Est-ce que vous savez? Bon, maman, en tout cas, pour na wana to sali yangote. Ko sala yangote dans ce sens que depuis papa na biso pe akufi. En tout cas, na tikali pe komona papa nani président Esobete avant ça pe biso ke bana lokola papa akufi nga papa leki hein ndenga ka sola ki yango ke azonga tu na biso bolali ndenge nini bolamuki ndenge nini na tikala komona eli susute. Mais en tout cas, merci beaucoup. Mais Brenda, c'est vrai, Maman Liberté a qui tant a été, même si Bino Bomona qui était Brenda, yo crois que ça les forte au lukaye, même et pas naïe, même na répétition naïe, on me capable de faire comprendre que kuna biso toza, est-ce que bébé sobeba parce que depuis Mondoré à Zala Mondoré, groupe né à la Cabo. Mais na comprendre raté na Congo et Zala ceux qui président Moka Koufi, il faut marambo beba. Est-ce que vous savez qui peut de marcher? Tout ça là qui ont été, tout ça on est ni à mon atteint. Non. Et à moi, bon, ça m'a dit et tant que mes à la Cabo. Le c'est mon abisso déjà. Tout ça la cache jamais l'abisso. Et on pense nécessaire te à Rolukaya. Voilà.
eza vraiment nécessaire te ya koluka yango. Alors Cyprème, toto comme émission na moi suka ya émission nalingi oloba eloko moko, je veux que tu parles avec ton cœur. Non, ça moi seconde la mutu moko aloba avec son cœur. C'est vrai, ba leader tout monde academia, tout monde académie panzana. Tout monde ba les marquis et panzana. Lelo oyo bino Suprême, est-ce que tu peux parler avec ton cœur parce qu'il y a tes frères sœurs au ba otala yo hein. Voilà. Bon. Ceux qui bawana ba panzana bon na ebita ezaki choix na bango. Les choix na bango. Biso mo mse belé GB Nadia. O mo mse belé mais toi mutema moko ndo mo biswa. Toze belé mais toi mutema moko. Nera na eso na biso le tozu kazi o misuba be ba panzani to ba misuba kei. C'est que mutu abisi da ke c'est que na mabi. Pona sike nde toza biso tout na biso pepele. Si tozala famille qui vole makambo. Tu veux que tu as pépé. Si tu as pensé à te voler la nini. Si tu as $100, biso tu te mets sur Kaliki. Biso tu as $1. Si tu as pensé à la nini. Pour eux, la famille. Bon. Moi, j'aimerais que, presque 14, tu me réponds à cette question. Balobaranamasu, agnon, surtout commandaz à la Kamoko. Alors, bino nyon sonde boza boeboa bastar. Bastar mi nene bazalia o ngana bana déjà otala na télé. Peut-être j'étais encore élève. Na tala neti maman langa zalia na tala déjà na TV. Moi, j'étais encore élève. Alors, commandant oiseau tambousé loko. Commandant des bords, c'est qui? Bon, merci pour la question. Et si on se bande kobali, bande kone basala choix ya ko désigner. Selon mutuna bango ndenge masole ezalaka nde bandeko ba désigner ki na chef ya groupe mais actuellement président zate to na président te to na chef ya groupe o bandeko bataki ngai donc nazo to sa mandat na bo bapesi ngai donc na chef ya groupe na metteur en scène ya groupe nde yango musala ba chef musubali donc on a ko sabana poto yango wana. Voilà, comme yo oza chef ya groupe qui nous dit ce qui mutalinga mona bino adresse ou ko mona bino et puis numéro ya contact o bat bako za ngompo ezala bongo tout ça biso to jouer na bango le artiste baza ebele ba Joyce Ngabo ba luka place ko jouer ba patience na mwisi ba luka place ko jouer numéro o mutu pena ce qui a bengi azui mbala moko bino. C'est bon numéro à contacter biso pour na mama WhatsApp eza 081 722 36 ils ont 243 81 722 36 pour na appel moi rapidement ils pour na moi appel 091 27 50 860 on se go bengi ozui biso mbala moko 91 27 50 860 WhatsApp eza 81 722 36 betika code mboka 243 81 722 36 donc ce qui mbala moko message et tout soutien tout bandeko baza toujours informé parce que toi-même moral même esprit mute maman okande qui vole aussi pas malobi. Voilà, merci beaucoup babone na biso nyoso ya Demba za London TV nazala qui vraiment na réel plaisir ya koyambela bino groupe o bastar baza ebele bastar ya minene o to banda kotala bango na télévision depuis kala melelo quand même et ça linga plaisir makasi ya koyamba batuneti ba mama liberté na plateau nanga et ça linga bien makasi. Alors je demanderai na batunio so o basutena ka bastar hein mon vieux José Ndita oyebi kati to beta ki batu tout o ba o soutenir chanson na wana ya Congo ce comme équipe kotala ngambo kotoyo et ko sala pe bien makasi omoni toza na besoin ta soutenir na mingi ma musala ntama soutenir na mingi na bige ya yebi masolo donc biso to ande ko kotele pe na parler abanda ko soutenir biso depuis 2009 donc na groupe na biso moko tozaka nango José Ndita mtando soutenir biso les apeka occasion moko bien frère José tozana besoin na yo kota pe likambo to bana bitike to bana tozanga papa alors soki okoti likambo et ça la bien o eza kutu cop na yo oyo lingaka pe biso totaka banzembo na ono d'abord na babiloko na biso en tout cas message oso ekomelo et ça la biso vraiment ekokomela ye en tout cas nde bomoninga seke ekokomela ye voilà to comme kokoma na suka yango na kena moi si maman deux dédicaces et ko ça la bien artiste bonjour yo pe pesa ki kombote bonjour maman papa Tomie. Moi, 2 personnes, moi, les banga, moi, et ça va bien. Hein? Moi, 2 personnes, premièrement, on a appelé maman Botanga, maman Maëla Germaine. Deuxièmement, on a appelé bébé Adju, bébé Achille, on a bébé Moutema. Voilà, maman Liberté, moi, 3 personnes seulement. Merci, maman Nangai. Na appelé Mbote Nangai, et pas ya maman Nangai, Bijou Lukila na France. Na appelé Mbote Nangai, Mbote ya Mingi, et pas ya maman Nangai.
Jolie Kambamba, na pesi mbote na ngai, epai ya Fili Welo, JP Welo, bino boza kuna bo soutenir, ya bino ndeko, leki na bino, yeyo, Mama Liberté oboyebi, dans tala kaka, chérie. Ok, merci beaucoup. Chérie. Maman Liberté, yo bongo nanga obwakinga libanga te na longoli micro. Voilà, artiste et moi, 2 personnes. Oui, Nayambi Karaba Nangai, et puis Baya Nanga pe Baleki Nangai. Ba gros bisous. Voilà, moi 2 personnes. Na pesi famille Sambignos na Paris Mbote, ba gros bisous na mine koma, famille Landu, ya bino yango. Merci beaucoup. Merci beaucoup, artiste, moi 2 personnes. Bon, napesi mbote na famille na ngai Bonyenga, bambote na bango. Napesi mbote na oncle na ngai Jean-Pierre Yolo, bambote no yango. Voilà, papa, moi 2 personnes. Ngaka we kombo na nga papa liseke na pesi ka famille na nga mbote pe bana na ngai, pe ba boulanger nyos po na za boulanger, ba boulanger nyos mbote na bino. Ah, yango wana. Moi 2 personnes. Oui, merci vraiment. Mbote liboso na pesi selon na Jésus-Christ na nenga sangisi biso. Et deuxièmement na pesi mbote na président de la République. Papa Félix, na pesi mbote na mwasi na ye na soutien de soutenir biso ba artiste et comédien Alimbate na pesi mbote na famille na ngai et puis na copine na nga Falon Mobia. En tout cas, je vous aime plus que toi-même. Merci beaucoup. 2 personnes artistes. Na pesi mbote na Linda Kaboy. Na pesi bambote na Denise Mbelu na Brésil, bambote a trop Betty Ngambe Bettina na Point Noir na pesi bambote. Merci Brenda, moi 3 personnes. Bon, on a pesi mbote na na Christian Dimenye ni mbala pembe aux États-Unis. Na pesi bambote na na pesi mbote ba père secrétaire na prophète Eli. On des prophètes makambo. Tinaye. Bon, OK. Madame, moi 3 personnes. Na pesi mbote na maman Marianne Kiasuka na France. Na pesi bambote belé, na pesi pe Timba Rigo le leader, bambote bisika zali. Voilà, Christine Yorka de tous les temps, de tous les jours, je te salue aussi. Voilà, artiste, moi, 3 personnes. Ah, merci beaucoup, bana nyonso ya poto, na opesa mbote na ngai ya liboso, et pa ya Landu ba ya Kafutu na France. Na pesi lisu mbote pa Carole Diongo la Boston ye azabongo na Canada soki na bosante na Luanda wana Lorfe Dauze na bosante Belle Diba Fwemi na mwana Luanda ya solo mutakabaka talakate balobi na pesi mbote lisusu encore une fois na président Bina Filé full boss mboko komate mapate ko ya soboki ka na mon ex santage artiste ezande full boss. Merci beaucoup, Star. 3 personnes. Oui, c'est Maman Vwemba, na pesi mbote na Mikili, na famille Lukebana, René Lukebana, famille Mabanza, Fifi Mabanza, et na pesi na Clément Mabanza, bango tu bambote na bango famille Kalusa tuka, bambota trop. Merci beaucoup. Voilà. Koto bopesi déjà bambote. Encore Cyprien Malinga Rambote Makasi. Voilà. Suprême. Na pesi mbote na ngai na église bima mobimba Suprême yeyo na pesi so mbote na ngai na masa na ngai Fredin Sedia na nenga ba bralma na pesi ba mbote na pesi so mbote na ngai famille oleki ba famille nyonso famille Kimvolo bienvenue Kimvolo Emery Kimvolo Angèle Kimvolo bien merci Kimvolo suga ba famille na baksa Guy Basket. Mokonza de continent ve petino yo Suprême Kimvolo Guy Basket namona ki na sepeli esalinga bien makasi. Voilà, Star. Oui, merci maman. Bambote gozanga ate. Na pesi mbote na masa nanga Roda Lukombo na kacha Luanda. Masa mambolo baki yango esalami. Kobosa na te mama wango. Na pesi sumbote na masa nanga Christian Kananga na Soudaf. En tout cas, merci Belé, Mbote Belé, na Belge quoi, na Saint-Pierre, na commune de Kinshasa. Na pesi Mbote na Belé, na famille Zola, na Dej Zola, Mbote na pesi pas musée Moussamba na Afrique du Sud. Merci. Merci beaucoup. Alors, chef, 5 personnes, hein, yoto baxelo moi 5, hein, ça va bien. 5, on a 2 ans, maman Ciela qui est, na baxelo, on a respecté qu'à 3. Na pesi Elodindiwa. Malibe to bon selanga kombongo elobindi wana pesi bambote belé mwasa mwindu ya ngolo bambote sikozali rigoti malelide na Montréal mobala pembe babio talaka charge yango soutenir na musika Christian Ramazani na bosanité tala charge
rigotimba le leader charge yango or ligola na bosanité ndeko faire regola ta la charge Keba rocha du foie nangola voilà charge na bosanité bozé belé maître Dadino trésor Mayumbu charge yango le fruit des stars charge. Voilà, merci beaucoup artistes vraiment ezala ki esengomingi esalinga bien entretenir nabino kosolana ba star mine lokola bino esalinga bien makasi. J'espère que prochainement tokoleka lisusu tokoya lisusu tobeta masolo parce que na moni que tokote bino na rep donc bozo préparer déjà eloko moko ya sika o ekosepelisa monde entier. Alors nous de Banza London TV tokozala wana lisusu pona bino toya lisusu to célébrer. Là je salue encore mon boss Debrino original balobi motomoko ya bien déjà bientôt une année balobi flash Nadia Jebe a signalé bino kalamingité boko sepela po inane wana. J'espère que Cyprien Marozala wana maramba kitoko ezo bonga maledi août boko sepela. Je sais pourquoi je vous dis ça. Boko sepela. Là, je salue encore ma petite sœur de sang, Joyce Ngabou. Yomoko yebit na moi ba désert. Ya mina sema ngafena zangisi mina sikia kandenge zalaka. Je salue Mendeko de Bangala, je salue Mendeko de Baswahili. Je vous aime beaucoup. Je salue mes deux bébés d'amour, Samantha et Doxine. Maman vous aime beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, Nadia Jebe. Moi, Sinzambe. Les fouilles. Je vous dis déjà. Au revoir. Des prix non original.